bana batata na bandeko banso topesi bino mbote na kombo ya papa Simon Kimbangu yazali tata na biso ya likolo pe tata na biso ase na mokolo mwa lelo tokosolola masolo ya Kimbangu le maître des esprits ekozala mwa mulai mingi masolo yango yango na soki par exemple tomoni ke kei musika tokokata yango bongo to continue sima masolo mingi oyo bino bokoyoka lelo ezali ya sika. Donc soki par exemple omoni ke o comprendre te mutu esui melaka kamai après olanda ngo malem soki tolobi nde wana pamba te elobama te eyokana te biso toyokaki yango tokoloba pamba te balobaki ndenge na soki boyoki boloba na bato bayebi te. Donc mokili mbimba moto yebi te mokili mobimba moto yebi te toyoka onde sikoyo toyoka onde lelo. Donc soki bobongisaki mai te bokende kozwa mai pendant 52 secondes ekoleka le temps bino bozonga wana tobandi masolo. En attendant tokolanda générique. Mama, batata, bilenge basi, bilenge mibali, ba bebe ya basi na ba bebe ya mibali. Tokobana masolo na biso, mais ekozala na mwa préambule. Et puis boko comprendre yango pona nini. Ndenge na linga koloba mingi, ezali avant propos. Hors des propos, mais qui vient à propos. Tokobande la place nini. Ba couple misatu. Couple misatu muzombo moko abali muluba mbunza moko abali muntandu mulari moko abali musakata. Au bout de 2-3 jours bamoni ke bakende voyage de noces bango nyonso donc en tout 6 bake voyage de noces na bango na États-Unis na Californie. Tango bakomi kuna bamoni ke bavanda na bango bavandi kuna ti baboti bana batu nyonso tu wana oyo nga na tangi bikolo wana au bout de 15 ans babana loba mnoko nini bango 6 wana baboti bana na bango au bout de 40 ans 50 ans bana wana baloba mnoko nini na kati na bango moko na bango azali na mayele moko scientifique asali par exemple toloba asali système de navigation GPS kuna bakoloba o asali yango azali colonie. Voilà, donc on ezali masolo ya lelo pona boyeba makambo soki se wuti kala makambo ewuteki banda kala soki ekei 50 ans après 100 ans après makambango ezui place échanger nature yango na masolo na biso ya mokolo malelo. Donc batata na ba mama tolingi tolobela nanu libandeli na libandeli ya makambo na libandeli ya makambo nzambe mutasalaki mokili makambo ebongwana babongoli biso yango toyebi te ndenge balobaka motu mwindo alai na boloko ya 4400 ans oyo bite kosila mais 4400 ans wana disons que actuellement toza presque incapable ya koloba ebandaki exactement quand et puis pona nini boloko wana mais oyo toyebi ya moi sûr
ezali oyo ya 15e siècle. Na 15e siècle bamindele oyo bawutaki na poto bayaki na Afrique baye komemela biso likambo epai ya bato mwindu. Likambo bango bayelaki biso bayaki na mukanda ya Nzambe bamemeli biso Yesu. Na kata mukanda Nzambe wana bango bayebisi biso ke banzambe baza misato. Alors que biso pa biso tozalaki toyebi kaka Nzambe moko. Mais bango balobi banzambe bazalaka misato. Koya o bango bayaki basali makambo na ndenge balongoli oyo nyonso biso tozalaki nango. Tozalaki bambunza, baluba, bazombo, bamongo, parce que mongo azalaki au fait. Donc na kuumela oyo biso toumeli na kati ya makambo yango tobosani na biso oyo nyonso tozalaka tokomi kolanda ndenge oyo balakisi biso. Tokomi na ba cravate oyo bayeli biso. Mais tozalaki na babiloko mosusu likambo te. Mama na makambo eza nango kuna na cravate te. Mais tolongwe na makambo biso tozalaki nango bayeli biso eloko moko ya sika. Et eloko bango bayeli biso tango basali ba détail nango en fait échanger belé makambo belé. Moi bandambo ezali ya solo mingi peza ya lokuta. Nini? Au commencement était la parole. Non, au commencement c'était pas la parole. Au commencement c'était l'esprit. Tout ce qui a été conçu l'a été par l'esprit. En esprit. Mais dans mon canon temps bon ba yeba lui au commencement était la parole. Non, parole est yakisima. Mais ebandaki nyo surtout molimo. Nzambe tango sala makambo nyo surtout na molimo. Okoki koloba likambo na molimo sans que vous utilisez parole. Na lobi likambo. Soko yebite il faut ba laksa yo monoko wana. Mais na lobi yango en esprit pe na ba acte. Mais parole te. Voilà. Mokili tango esalamaki en esprit na parole o elobaki to sala moto na lolenge na biso. Et puis Nzambe a touché mabele, a modelé yango, a sali moto. Bokoloba omipani alobaki to sala. Mais alobaki to sala c'est parce que Nzambe ndenge ya zawana na kati na ye bazali ebele. Soko lingi ko yeba Nzambe omona na kati na ye tala moto ndenge azali tala fonctionnement ya moto. Tango oza kotala ye oza komona misu, oza komona matoi, zolo monoko. Mais na kati ya monoko lolemo ezali kuna na mino. Soki opasoli moto okomona na kati ba poumon, motema, pancréas, vésicule biliaire, estomac, makambo ebele eza na kati ya moto. Moto azali image ya Nzambe. Donc na molimo Nzambe azana motema. Na molimo Nzambe azana motema. Azana ba poumon, azana ba pancréas, asali ba biloko nyonso wana ya molimo. Pamba te asalaki moto na image na ye. Na tango wana oyo Nzambe aza koloba. Donc na mobimba na ye na ba biloko nyonso to wana na kati aza koloba to sala. Asalaki kaka ye moko. Azalaki te kaza kosala ngo à gauche na ye mutu, à droite na ye mutu, bongo alobi ke to sala. Yo tia boye, ngana tia boye. Yaka na sachet makila, mususu kuna boye yaka na sachet mai, transfusion, perfusion, tout ça. Non. To sala wana ezali ye moko, Nzambe mutakitaki. Ndenge Nzambe avandaka na trône na ye. Akoki kotelema abandi kotambola. Nzambe na trône na ye. Bien sûr, ezali ya molimo, ezali matériel boyete. Soki yo lingi bakoki kolakisa yo otali omoni ye ndenge avandi na trône. Tango Nzambe ayaki kokuta na Moïse soki botali na kati ya mukanda wana bokomona nini? Moïse aza kosolola na Nzambe na ba courage oyo azalaki nango atuni Nzambe yo nani? Nzambe ayebisi ye nazali nakozala. Alibi na ye namona yo, namona elongi na yo. Nzambe ayebisi okokomona elongi na nga te bongo vivre. Na yebite soki pona nini?
mais abi na walakisi kaka parti moko ya nzoto na ngai mokongo abaluki alakisi ye mokongo mokongo o Moïse amonaki elaki mokongo ya éléphant te elaki mokongo ya mutu Moïse ye mo muta certifie yango amonaki mokongo ya mutu amonaki mikongo te nzambe ntango azosolola na ye azalaki ye nzambe mutu azosolola na Moïse balaki banzambe te soko 3 4 5 surtout pas 3 ndenge balobako bazali 3 personnes te baza 3 personnes te aza ye moko ba oyo nyonso tu bakoki kozala baza na kati na ye pamba te azali plusieurs azali multi mais na boye soki aza koya akoya ye moko nzambe azalaka moko donc on eza déjà parti moko ekoki koperturbe pamba te boyokaka Père, Fils, Saint-Esprit. Tant que mokili esalamaki Père azalaki te, Fils aza te. Saint-Esprit, oui. L'Esprit. Mutu ezalaki. Il n'y avait pas de Fils. Comment il y a Fils et comment on a après? Tant que Jésus est kobotama. Comment on est bimi. Pamba te, na tango wana batindi ange aya koyebisa epai ya Joseph na Marie ete bokobota mwana e mwana wana akosala boye azali ya ngai puisque ba Marie ba Joseph babotaka soko boti babengaka mwana babengaka fils comme ya fils eye kobanda sur terre pas là-bas sur terre na ba vivant tango ye aza kosolola siko mwana yango akoli tango mwana koli abandi koloba masolo ye mutu abandi koloba ke tata na ngai ndenge biso tozoloba ke mbango azali tata na biso aza tata na biso na likolo aza pe tata na biso awa na se tata wana Jésus à l'âge de 30 ans abandi koloba sikoyo ke tata na ngai oyo atinda ngai tata père et apparaître et bandi avant wana père ezalaka te baye nyonso tu baza kosolola na nzambe ezala Noé, Abraham, Isaac, Jacob, Moïse baprofete nyonso tu wana Daniel, Ezekiel, Josué bango nyonso bazalaka na père te père Jésus nde moto aza na père alakisi bato père et puis ayebisi na bayekoli na ye ke soki bolingi koloba soki bolingi kosenga bosenga na notre père donc bato nyonso tu bakomi sikoyo na père ntango wana ye alobi ke amati na likolo so botangi na mokana nzambe bokoya komona kuna balobaki ke mwana vanda awa wana na droite na ngai na droite ya trône balobaki te nde vanda à côté na biso non vanda na trône à côté ya trône place Jésus avandaki et Jésus wana avandaki ezali image ya Jésus eza na mosuni te mosuni kuna ezalaka te okokende kuna na mosuni te ndenge meme bato balobaka ke akende na mosuni kuna mpona asambisa biso mokolo ya jugement alobake kasi nga mpe nalaki na nzoto te mais non te kuna nzoto ezalaka te nzoto kuna ezalaka te ntango balobi na ye Jésus vanda awa ezali molimo oyo ezalaki identifié sur terre Jésus boyebi susu masolo ya baréférent ntango wana Jésus ake kovanda sikoyo à la droite du Père na kombo oyo azwaki na mokili Jésus mais ntango wana avant aya kobotama na mokili kombo na ezalaki Jésus te ke Jésus ake kobotama na mokili non kombo ya Jésus abandelaki yango awa na mokili ntango azongi à la droite du Père azali identifié Jésus mais avant wana azalaki na kati ya nzoto ya ye moko tata nzambe azalaki na kati il faisait partie de Dieu na nzambe oyo asala mokili donc ayebi ndenge nini makambo yango ezalelaki à part que makambo mosusu ye akoko yeba yango te moto ayebi yango ye nzambe parce que ye Jésus azali une part ya nzambe nayebi te soki azali liloba soki azali likanisi soki azali poumon soki azali motema
mais azana kati ya nzoto ya Nzambe. Donc soki batindaki ye balobi ke wana mwana nanga, c'est-à-dire une part oyo aza nango na kati ya nzoto ezali très important, mais oyo tokoki koyeba penza te. Balobaki ke yende liloba, la parole ekozala nango ndenge wana, mais oyo ezali wana yebani aza na kati ya nzoto ya Nzambe. Ntango wana awuti na se, ntango amati akei na nzoto wana na image wana, akei na image wana boye oyo ya Jésus. Voilà. Donc ntango wana bomonaka makambo ya bacréation, à partir ya moment oyo na 15e siècle bayeli biso masolo oyo ya kuna, masolo oyo ya Nzambe baza misato, balakisi biso ndenge nini Nzambe akozalaka na kati ya bana bato, ndenge nini mwana mutu okokende pa ya Nzambe, ndenge ozalaka wana mpona ozonga, balobi mpona ozonga epa ya Nzambe, Nzambe ayamba yo, batie bamiloko ebele oyo balobi wana. Kozala riche te, parce na likolo kuna ba riche eza pasi mpona bakota. Donc fozala no simple d'esprit. Kozala mutu batembe te, kozala mutu moko ya mayele te, kozala mutu ba calcul te. Balobi makambo ebele wana. Soko moni mutu pesa ye. Soki pe mutu aye abeti yo, yo pesa susu koto yo. Biloko bango baye nango wana. 10 ans, 20 ans, 30 ans, 100 ans, bayinyo stuar balaki na tango na balandi. Donc bayebi na bango te ke Nzambe azalaki moko, bango nestu bakomi kaka Nzambe misato, les pères, les fils, les Saint-Esprit, bazo sala boy. Mais Nzambe azalaki moko. Bongo soko biso to bandi koloba boye, tozuli yango wapi? Na mutu ayebi. Mutu ayebi. Bozo solola na ye, olobi ke me bayebisaki biso ndenge wana te, eza ndenge wana. Eza makambo ebombana. Makambo mingi ezali bakoloba na bino, me bozala mayele mingi te. Makambo mingi bakoloba na bino, eza ndenge wana te, ndenge bino boyebeli. Tango bokozala na mwa mayele, wana nde bakoyebisa bino yango. Mabe moko surtout ezali wana, oyo esalaka mwa pasi, oyo balobaka mutu mwinda avant koma mayele fa kufa. Bongo sikoyo okomi mayele, yo sokufa ino yo sikoyo, osandenge. Mayele yango makambo yango wana okende nango wapi. Non, c'est une façon ya koloba ke mutu mwindu ayebelaka na suka. Abote mbana na azana no bébé ti akeno koma tata omona ba mayele ne bani ko ya. Ezande na sens wana, mais c'est pas que okufa liboso nana. Parce que okufi mayele yango boye osala no nini eloko moko te. Ndenge oyo bango bayaka na 15e siècle batu wana. Bayeli biso makambo mpona biso toko kolanda, tolongwe na makambo biso tozalaki nango. Tolongwe ba mbunza, ba mongo, ba luba, ba lari, ba sakata, tokomi na biso ba anglais, ba américain, tokoma koloba anglais. Donc vi na yo nyonso tu makambo nyonso tu yo kosala, ozosala ngo à l'anglaise, à l'américaine. Alors que oza pire mon luba. Ozomona. Donc sikoyo papa Simon Kimbangu tango aye déjà pona bolonga na place wana oyo bango ba memeki bino, bolonga ba anglais, boza ba anglais te. Ingolo batende ndedi sikoyo boza na boye, yo zalaka na États-Unis, na Californie. Bokoloba papa kiso alobi na biso tolonga ba américain. Bongo sa nini? Olonga kuna sikoyo na Californie, ozonga na Kisasa. Na ba situation nini wana? Te, eza wana te. Eza na sens moko ya mulimo o tango tozoloba bon. Tozoloba eloko moko spirituel. Bolongola, bobongisa spiritualité na bino. Bolongola makambo eza na kati na bino ya lokuta o babambaki bino. Parce que ndenge bino bozo kende wana, bozo kende deja ya kotengema. Botengemi ndenge bino bozo kende wana. Et soki bozongi te na place o bino bobungaki pona bokende nzela mosusu. Non. Ndenge wana boy papa ki solokela lobaki. Abiso bozo kokende na nzela. Bokomi na rond-point. Bokoti bozo kende. Bo se rendre compte que epai tozo kende yango te nzela yango te. Bozonga ti na rond-point.
bongo bokende place mosusu bato bayaki na 15e siècle bamemelaki bino makambo oyo bolandaka ti lelo miyibi bato wana ntango bango baye balongoli bino d'abord makambo bino boza nango bayebisi bino ki boza bapauvre ale bango bakomi kozwaka boye bomengo na bino yango bazoyaka nango bomengo nde moto eza kokende e bino bokidisi kaka motu balobi na bino tosambela bokanga miso bosambela bino bokangi miso bango na ntango na boye bazokenda bino bokangi miso ntango bolobi amen bofongoli miso bango mpe bavandi wana boye bana malamu nzoka se bayibaki ntango bino bokangaki miso donc eloko wana oyo deja ezalaki na biso yango na kimbangu aye mpona komodifie yango mpona ayebisa bino vérité ya likambo nde place yango ezali les maîtres des esprits parce que bitumba oyo nyonso ezali na kati ya mokili ezali ya esprit makambo nyonso to oyo biso tozobunda na mokili ezali ya esprit ntango ezali matérialisé na kimutu na biso il faut boyeba bokeseni ezalaka place nini na kimutu oyo olati na mosuni oyo eza na kati na yo na molimo oyo eza na kati na yo donc place wana makambo ya kimbangu yango wana nde mpona kolongola motu mwindu na boloko wana oyo wana ezalaki ya bato boloko oyo ezalaka na molimo ese manifestaka na musuni okomona ndenge nini bato wana baye na makambo ya molimo baneutralize bino mpe na musuni baneutralize milimo ya bino bozalaka nango epuis baneutralize bino mpe na musuni yango oyo babengaka colonisation ntango yango ezalaka spirituel et matériel donc na ntango ya sikoyo bakobenga yango colonisation économique donc spirituel économique bamakambo nyonso tu wana na colonisation wana bino soki bobundi bolobi ke tokoma indépendant ndenge bino bobundi wana bango batango oyo bakangaki bino spirituellement oyo bakangaki bino mpe matériellement bamoni mikolo ndenge mpe wumeli bayokani balobi ke bon topesa bango indépendance donc tolibere bango mais kolibere wana ezali te nde ke allez bokabana bango bakei na bino bosala makambo na ndenge na bino non babi tozala kaka na bino en fait makambo nyonso bino bozosala eza makambo oyo bango bazotinda bino eza makambo oyo bango bazodikte bino baza na mayele mingi batango wana yango nesalaka ke bato mwindu bakoma indépendant baza lisusu baesclave te abelokuta ti sikoyo bato mwindu baza na bango baesclave talaka bisika nyonso tu même epai ya bapuissant aux États-Unis otali motu mwindu kasi motu mwindu nango ndiri azani kaka ndenge azalaka kala à part que sikoyo balataka bien alataka propre babijou mais aza ndenge moko te na bakoko na bango oui mais à part wana aza kodépendre aza koréfléchir asala makambo nyonso tu ndenge mondele aza kotinda ye ndenge mondele alingi akota na banzela oyo mondele aza komema ye jamais aza na nzela oyo ya ye moko mondele alobi nakende boye ye atali alobi ah bon ouais non je préfère pas nga na wakende boye même lokola aza na mayele mingi te mutu mwindu nano akomi libre te na molimo na ye na makanisi na ye eza na ye pasi mpona aloba non epai ya baninga wana bapuissant wana bato baza na bamolimo oyo badirijaka bango yango na pasi ya mutu mwindu tozonga nanu kuna na likolo kuna place nzambe alobaki ke tosala moto na lolenge na biso makambo ebele oyo ezali place wana oyo boyebi pete ntango basalaki basali Adam bamodele ye na motu bamodele ye akomi motu na image ya motu na forme ya motu nzambe atie molimo na kati na ye molimo oyo atiaki na kati na ye eza molimo moko oyo ye nzambe asala atie molimo na kati ya motu wana motu yango nde Adam donc Adamu ndenge azalaki wana ye moko azalaki préparé déjà mpona aza na kati ya mokili mpona koyesa mokili munene mais il fallait que azala na mama il fallait sikoyo basala mama oyo basali ye na mabele te mama oyo basali babendi ye na kati ya nzoto ya Adamu ye moto azalaki image ya tata nzambe
Donc Ève asalemi na image ya Adam te, mais asalemi na image ya ye Nzambe. Ève aza Nzambe. Soki oluki Ève okomonele na kati ya Nzambe. Ève azalaka na kati ya Nzambe. Place oyo Nzambe apesaka vie na mutu. Mutu azwi la vie. Mutu akomi ko vivre. Place oyo Nzambe apesaka vie na mutu. Akamati place yango asali yango mutu justement. Asali yango Ève. Ève azali tokoloba na base oyo mutu abimaka, na base oyo vie ezalaka. Place wana ya matrice ya molimo, matrice ya mokili. Tata Nzambe akamati matrice wana asali yango mutu, asali yango Ève. Adam tango basalaki ye na concevoir ye na Nzambe apesi ye vie. Donc Adam awutaki na Ève. Mais balobi Ève ye nde mutu bazwaki na Adam non na musuni. Bomoni ke bazwi ye na côte ya Adam. Ye moko Adam pe ayebi kutu te bazwileki ye place nini awuta wapi. Basaleleki ye ndenge nini. Nzambe nde mutu ayebisi ye. Mais ye Nzambe pona akamata mutu asala wana azwi na mabele te. Azwi ye na nzoto atie na mokili. Abimisi ye amodele ye te na volonté na ye na makanisi na ye. Abi azala lokola Adam mais en féminin. Parce que biloko nyonso salamaki avant et salamaki masculin et féminin. En vue ya ko se reproduire. Et tant basalaki bango ezala banyama, ezala banzete, ezala mutu, basalaki ye mature. Azalaki déjà soki toko loba, toko bengango toko loba ke azalaki un produit fini. Asa koli, asa komeli. Et na tangu wana oyo basalaki mokili. Ezalaki lokola lelo te ke soko botami, obandi oza bébé ozokola ti na ngonga moko au vieillir te. Na tangu wana elaki na te. Ozo vanda na bino 100 ans, 1000 ans, 200 ans. Non, 100 ans, 1000 ans, non, quand même pas. Au salaire na besoin ko vanda 10 ans, 20 ans, 30 ans, 100 ans. Ozo ko nuna te ko ozo ko nuna. Non. Bango na tangu wana ezalaki bongo te. Bazalaki ba produit moko fini oyo Nzambe asalaki à partir de bango nde babandi reproduction. Allez, et bandi na ba déclin sikoyo. Mais tango bango basalamaki ezalaki ndengo na te. Déclin ezalaki te. Basalama mature. Donc mbala moko pona babanda ko se reproduire. Omonti ndenge bango basalamaka ezalaka ndengo wana sans wana. Donc résumé za ndenge nini? Ève boye bakate, on dirait que Ève a outaki na Adam, donc il faut respecter Adam. Ndenge balobaka na kata mokanda wana. Te. Ève azali produit ya ye moko Nzambe. Ève azali Nzambe. Azali mama ya biloko nyonso to ezana mokili. Et loko nyonso to ya ko apparaître na mokili eutaka na mama. Donc mama azali place oyo Nzambe asalaki vie ya mutu. Place oyo Nzambe asalelaki Adam. Yango na Ève. Yango monaka Nzambe bokotunaka Nzambe azalaka mutu ya kanda te akangela mutu kanda tango mulayi te. Mais pourquoi akangela Adam kanda ti lelo? Tina bambolo biso to yekuta Adam azaka na prison. Biso to botomaka suko na ba 55 ans. Mais to kuti Adam azaka na prison. Banda na tango wana parce que Adam salaka eloko moko Nzambe akokoya ko broyer ye pona ndenge ya salaki pamba te Adam lobi ke ngana zalaki na malamu. Oyo pese ya ye à côté na nga ye mtaluki nga mindondo. Or mutu oyo ayaki à côté na ye ezali conception ya mutu. Mayele ya Nzambe. Place Nzambe zo sala likambo eza ya mabete. Asali loko moko ya kitoko, asali loko moko ya mayele. Et Adam asali loko la condamnation que ezali ye alors que ye ango wana yango mte salaki ye Adam. Yango mte concevoir ki Adam.
Ève nde moto asalaki Adam. Eloko ngona boye elobama te eyebana te. Soko vandi wana kotia te ko mais non nini yo yebi yango yo zoloba o botanga na mokanda na bino wana biso professeur mutalobaki. Professeur mutalobaki. Donc makambo professeur aloba esengelaki ezana ba temps oyo ya koloba. Misusu pe ozana ba temps oyo ya koloba ya kokoma. Et pas bino bokendeki wana ti ale botieti eloko na place nango. Tata Nzambe kolo Yesu Molimo Santu alors eza bongo te. Eza na ndengona te. Eza na ndengona te. Soki oke otuniye na professeur nkolo Yesu yaki wapi nkolo Yesu yo soko lakisi ye avandi atali soko alingi nete avandi neni akopesa ne réponse te. Mais soko alingi akoyebisa yo ke non nkolo Yesu eza ndengona te. Ayebisa vérité ke nkolo Yesu eza ndengona te. Mais yo siko ozali obligé olanda pamba te bayebisaki yo ndengona boye na 15e siècle kobanda na 15e ti sikoyo. Mais c'est tout à fait normal okende okansaki nkolo Yesu azalaka ntango basalaka mokili. D'ailleurs ye ko tumuta eloko boye ye ko tutasalaki boye. C'est tout à fait normal okende ndenge wana. Bayebisi yo ke Ève awutaki na mopanzi ya Adam. Ali batangili bino pe bamakambo ko batangaka yo Ève fozala soumis na Adam. Yo ebi Ève on se wita wapi? Oyo soko Ève. Mais Ève yende mama ya Adam. Mais Ève azali mama ya Adam. Mais lokola boyebi na bino te ali ekomi ke yo Adam, yo mobali, yo mutunde il faut olakisa mama ndenge ya kokende, ndenge ya kosala boye. Parce que oyaka na mokili Ève abotaka yo atikila na mokili tambola ngamo na oya après. Tango siko Ève ye yo bando yebisa ye ke Ève tala aba boye, tala eza boye. Ève alobi boye za ndenge wana. Parce que yo yaki avant. Mais ozana eloko moko te parce que owiti na kati na ye. Soki olobi na papa Diangenda mabe ya papa Simon Kimbangu akotala yo boye akoloba neti asalo soko nini me atiki kaka. Ayebi nous sommes des pauvres gens. Oyebi na bino eloko bozoloba te boyebi eloko bozosala te. Mais soki olobi likambo ya mabe mpona mama mwilo ndenge alekiselaka bato wana bongo ndenge okodouble okondima te bongo ndenge papa Simon penza boye ye penza nde ye oza kolekisa no kaka posa odasoka me olekisi kaka oningisi kaka motu olobi oza na bino kaka eloko pamba loba sikoyo likambo ya mama na ye place oyo koyeba ke okosimba place oyo basimbaka te pamba te mama ezali eloko mosusu mama azali eloko mosusu mama moto asala babiloko oyo nyonso tu bomona ebimeli epai ya mama makambo nyonso tu eza na kati ya mokili Nzambe moto asali yango ewuti epai ya Nzambe. Nzambe na kati na ye mama azali. Donc bato bomona na kati ya mokili aza kotambola boye aza na ye kaka vaisseau, aza na ye kaka veine, aza na ye kaka mosusu aza na ye kaka pancréas, mosusu aza na ye kaka motema, poumon. Moto aza kotambola boye aza na ye soki ndenge nini. Ève ntango aza kotambola aza na base, matrice, aza na makambo nyonso tu ya moto. Ève aza ko exister avant Adam a existé na mokili. Avant que Adam a existé na mokili, Ève azalaki. Na tango wana oyo Ève ye ayekuta Adam atambolaka ayebi deja ndenge makambo ezalaka. Asa pesa yekuta bakomona banyama zoloba na tala Ève, tala oyo Ève, tala oyo, tala lion, tala boy. Azo yebisa ye. Ève pe aza kotala. Ève pe andimi aza kotala. Alors que ye Ève mutaza à la base. Base na ndenge spirituel. Donc le spirituel est précédaka matériel. Tango bino bozo komona matériel, bozo kende na nango na sens ya
e bandi sikoyo mutu bino bomona mutu azawana mwana muke akoli ti finalement akomi mpaka akufi tanga akufi allez mulimo na ye ezo continuer ndenge mulimo ezo continuer alors que musuni ekufi mais non eza biloko mibale ekeseni mulimo ezala nango déjà avant mais musuni lokola musuni nanga musuni oya ngai eyaki na 55 na 1955 musuni nanga bato batali basepeli na matonge aye na 1955 mais avant nga na ya na 1955 nazalaki déjà mais elaki na mulimo nazalaki déjà tango na ye bazo kolakisa nga ndenge ya kosala bazo komemanga ti kutu bakokotisanga classe nakobanda maternelle na bongandanga ti nake na imka après nakokota siko na primaire na rankin 2 mais nga nazalaka avant basala rankin 2 nazalaka déjà mpona nini elaki na molimo eprimaka ya mosuni na milimo oyo baza makasi baza na mayele sikoyo ya molimo fozala na mayele soko oza nango ya molimo oza kodirige bato na mosuni soko oza na mayele oyo ya molimo baange nyonso to oyo bayaka na Lucifer baza na mayele Lucifer mto azalaka mayele koleka na baange nyonso to etango bakidisi ye na mokili amemi na baange aye na mayele na ye wana oyo azalaki na mayele aleki bato nyonso to donc na ntango wana boye yo botami na mokili bakamati molimo moko batie epa na yo il y a de fortes chances que Lucifer azala makasi koleka yo il y a de fortes chances pamba te ye nde moto azalaki mokonzi aza mokonzi ya mayele donc soki apesi yo likambo wana alobi kamata kende epa na ye kende kobalola makambo wana donc moto wana oyo akoya na mayele wana il y a de fortes chances ke ya domine yo ke ya koka yango na bino bomonaka baye oyo babengaka bandoki baza nde na mayele mais mayele bango baza nango akoki kobalola vie ya moto anuire ye mayele wana oyo yaza nango mais soko yo poza na mayele ale bopotani na ye tango kokimisa ye ake kuna epa Lucifer abike tala makambo asalinga Lucifer ale atindi soko motu moko boye aya ndenge toza komona na quartier ni bozalaka wana soko oza na grand frère na yo bino bokosakana kuna bokobeta kuna babotoli yo bi obe babotoli yo bale ya tennis okimi mbango epa yano tango ye azoya bino mobongoni yana azoya bino moko coin donc na tango wana molimo wana oyo yo beti molimo wana boye ya mwana ya Lucifer tango akende kuna bakoyebisa epa tata na ye tango tata na ye azoya yo mpe fozala na bato soki te ezala mwa désordre donc Lucifer na baye oyo aye nyonso tu wana baza na mayele ndenge bakitelaka etango bazokokita bazovanda na kati ya mokili oyo na mosuni te baza na molimo yo sikoyo obotami na mosuni okende na mosuni na molimo okende nango ensemble e Lucifer lokola ye ayebi ndenge yango ezalaka akoyeba ndenge nini akobongisela yo na kota mosuni wana okopesa pasi akozwila kota mosuni aza mayele ya kosakana te aza mokonzi ya bamayele wana mais nzambe sikoyo aleki ye molimo santu molimo ya nzambe eleki ye molimo eleki Lucifer parce que ye moto asala Lucifer donc nzambe azali le maître ya Lucifer parce que azali le maître ya bamilimo wana nyonso to wana boye oyo Lucifer azalaka nango na baye oyo asalaka na bango elongo epai tozokende tokomonela kimbango epai tozokende mpona komona likambo nini yango ye na bato ya 1500 bato ya 1480 bato ya 15e siècle bokomona ndenge likambo yango ekozalaka na résumé mokili esalami na nzambe aza ye moko na résumé kaka wana bokomona Eve ayaki na mokili na nsima ya Adam mais Eve mutu abomba Adam na libumu pamba te Eve azali place nzambe abimiselaka vie azosala banyama bakomi kovivre azosala biloko bakomi vivre abimiselaka ye na kati na ye na motema na ye na makambo na ye nyonso place abimiselaka vie epai ya bato e place oyo ye abimiselaka wana
asali yango moto et moto yango Ève. Voilà, donc à partir de wana nazomona tokende mosika mingi te parce que eza mwa moke motu ezoswa mwa moke déjà. Je sens que mitu ezoswa et ekosenga bino mwa temps bo respirer na mwa moke. Donc na mokolo malelo tosukisili place wana tokotia na biso tokosala continuité après. Toko continuer masolo yango ti epa toya komela na kimbangu ti oya okoma ke bana ya kimbangu bapanzana na kati ya mokili mobimba tokoma na place wana ti toya okoma kimbangu avandi na kati ya mokili avandi na kati ya bana batu atie tempelo na ye atie temple place wana o bana batu bamando kutana na kimbangu atie temple. Mais sikoyo tozana nukuna place milimo e bandelaki pana boyeba banani yango o batengimisaki bino nzela bozala na bino ba munza ba mongo ba swahili ba luba ba zombo ba meme bino boko koma ba américain nyonso tu bozala na yango boye bobosani yango boye mene bino kudute normal ba mbule leke bele normal sikoyo ba yepana bala banoke non ozala ka mongo so kudo sali attention te au moins américain ngo azolo banoke nazoka kudo makambo zolo bate c'est quoi cette histoire là? C'est tout à fait normal. 5 siècles. C'est tout à fait normal. Aïe banete ke nzoka za mbunza. Donc, tu peux continuer. Les autres bandaki côté kuna, tu peux continuer après. Pendant que tu as suite, tu peux malé. Mais déjà boye bake nzambe azalaga ye moko. Na komba tata ya mwana pe ya molimo santo bino. Te. Ezana bongo te. Ezana bongo te. Soko bolingi bozala bien. Lokwa bozana tata na bino. Bolo bana tata na bino. Akolakisa bino. Bayo bayeleki bino comme ça boke Yesu azalaka à côté à tata. Ba on basalaki moto. Bazalaki sika moko. Te. Ezana bongo te. Bokota puna bosenga pa na ye abongisela bino. Bosenga. Soki bosengi akobongisela bino. Mais pona kosenga abongisela bino. Vous allez moi bien. Nogito mona yozo senga. Yazo yokanete. Et tant que yaro ke bon, tigana opesa yo, aroloba, yo pour yokate. Ils allaient vraiment compliqué place wana. Donc to soki les place wana na mokolo malelo to pesi bino mbote na koma papa semo kimbango na bino batata, ba mama, bilenge mibali, bilenge basi, ba bébé ya mibali na ba bébé ya basi. To tika la malamu.